Voyagez autrement. Voyagez comme vous l'imaginez. De Lubumbashi à Kolwezi en aller-retour et 2 fois par semaine. Vivez une expérience unique avec Congo Airways du début à la fin. En franchise, 20 kilos plus 5 kilos offerts. Et sans oublier que vos excédents sont tarifés à $2 le kilo. Pour toute info, appelez au 081 55 55 369. Congo Airways, le plaisir de voyager. Ce magazine vous est offert par Congo Airways, le plaisir de voyager. Mukumba ya koloba makambo Equateur na Kinshasa tangu yazoloba makambo oyo ebongina alakisa bango que le premier habitat de l'Afrique, ça habite dans les forêts équatoriales. Ye esengeli alataka bukumu. Balande Équateur 0 partout, Bozouami, province Zalaka Moko, mais et comme démembré dans 5 provinces. Émission Oyo etambolaka toujours pour na koluka développement ya Grand Équateur, comme Pesibino Bambo Tebele, Mongala, Sidou Bangi, Noru Bangi, Équateur et puis Chouapa, comme Pesibino Bambo Équateur 0, comme tambolaka lisuye moko de tambolaka nan deko Patrice Boto, deko Mbote. Mbote ndeko Nkumbu, Mbote na baibanso baituka Équateur, Mbote na baibanso bazuli baku ya kwanda biso lelo na poko ya lelo. Boy ba lelo toza na plateau comme d'habitude te, to sali déplacement, toza bon na commune ya Lumete na 10e mairie et pay wapi to ko kundola. Moko ya baituka Équateur a bombamaki pe lelo na poko toza na esengo ko lakisa bino ye boko yeba ye mwana mboka akosala misala minene na kati ya mboka na biso. Mwana tokobi ndeko Nkumu. Merci ndeko Patrice Bota fungoli da liboke nga na lingaki na bombela bino ke ye moka milobela parce que na bomesano ye Équateur 0 et présentaka ba invité te. Bango moko balobaka azanani pe a déplacer émission na plateau po e ana limité po na kosala nini. Ndeko Mbote. Ndeko no baza kolanda yo yebisa bango kombo na yo pe obenge émission munene ya Grand Équateur po na kolobani. Kombo na ngai ndeko Jean-Félix Bamana. Nazali moko ya batambusi ya société ABRD Aviation RDC. Ezali société tali makambo ya avion et ya maintenance ya avion. Nazali congolais, mokitani ya province ya Équateur. Et puis Nazali lisusu personne vivant avec handicap, membre il y a Human Rights, il y a la personne vivant avec handicap sur le plan africain. Bolandi ndeko na boke binyon sondenge alobi azali mona ya Grand Équateur mais précisément racine na ye zali na Équateur province. Ndeko Félix Bamana carte postale ya Albert de l'Aviation ezanini parce que tango tangi kombo wana elekeli bana nyonso ya République démocratique du Congo na bana ya Équateur en particulier. Abender ezali société oyo ekelami to ebandaki na Irlande parce que bakolo société baza ba irlandais et bandi ça fait 89 ans et Koli ti et kokoma en Afrique ça fait 52 ans. Abender ezali groupe oyo ezali na ba kati ya groupe oyo ezali na ba société ezali na société MMA oyo eza basé na île Maurice pe na ba pays to ba île ya océan Indien. Abender eza na Abender Ghana, Abender Éthiopie, Abender Nigeria, Abender Libéria. Abender eza na 11 pays ya Afrique. Ekokisi
na mikolo ya lelo mbula 52 tukumitano na mibale APDR mosala na yango mission nango to etindamelo nango ya liboso ezali maintenance kobatela kosala kobongisa oyo etali baavion ndenge tobengaka bandeke bapepo kobongisa yango ndenge balobi na lokota ya anglais to ya français kosala check ya baavion mpona ezonga ya pepo mpona ezonga na eta oyo bato bavoyage to batambola na sécurité ya malamu parce que avion ezali eloko oyo soki babongisi yango to babateli yango malamu te ememaka bomoi ya bato ebele yango wana avion esengeli ebongisama na maintenance oyo elongobani na kolandana na mibeko ya IATA pe na mibeko ya fabricant ya pepo wana APDR ezali lisusu na mission na yango ya déplacer to kosunga bato baza malade parce que toza na bapepo oyo esalama mpona kolongola maladi na engumba moko komema ye na engumba mosusu mpona azwa soin oyo ebongisana. Mission ya misato ya APDR ezali tozali koforme déjà dans plus de 7 pays tosi toforme bomoni bapolisier bazalaka na polisi oyo tobengaka délai bango basalaka mingi na bahélicoptère mpe na baavion petit porteur mpona koévacue bato to kotambola na bakonzi misala ebele to kolanda bato mabe oyo baza kokima hélicoptère azali na mbangu mpe na kapasité ya komona bango ya kosunga mboka kobatela frontière ezali na makambo ebele polisi na biso to polisi na mokili basalaka esika moko na avion. APDR mission na ye mosusu ezali komema biloko ya bato oyo tobengi cargo kodeplace yango bengumba nyonso na mokili oyo place cargo ezali tokoki komema yango mpe APDR amemaka bato ndenge tolobi transport commercial ya bato. DG soki nakoki kobakisa na pression pesi eloko oyo na retenir surtout ezali ya Tchèque parce que banda République démocratique du Congo ezali awa bavion na biso ekendaka Tchèque toyebi kaka na Afrique du Sud na pays mosusu est-ce que bakopesa yo confiance wana ezali premier bana pesa ndeko Patrice Maloba et puis ba service nyonso rendu ya APDR wa memi wana est-ce que na mboka na biso oyo bakopesa yo confiance wana? Mboka na biso ezali oyo nazali koloba ezali neti kolamuka na pongi ezali te kezangaki mboka na biso ezalaki na makambo nyonso mpe mboka na biso mpona batali bayebaki ezali mboka oyo ezali na sécurité aérienne koleka bamboka ebele na mokili mobimba parce que na histoire ya mboka na biso kompani to société ya monene tobengaka na kongo ya Air Zaïre atikalaka koboma bato te ntango basosiété mosusu ya minene ya bapaya oyo ya bamboka toyebi ebomaka bato kasi Air Zaïre atikalaka koboma bato te mpe Air Zaïre abomaka bato te mpona nini parce que azalaki na bato oyo bazalaka qualifié mpona kosalaka maintenance ya baavion bazalaki kaka bandeko na mboka na biso oyo batangaki
basali yango na motema ya oyo tobengi patriotisme mpe na lofundo ya lokumu ya mboka tozalaki na yango. Kasi bambula eleki bato wana bakomi mikolo baekipema wana ebeba ezalaki renouvele te. Yango lokola ngai mwana mboka nakutani na likambo oyo nalobi fo mboka na biso na ndenge mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi aye alobi totombola mboka na biso, nalobi tomema eloko oyo ezongisa elongi ya mboka na biso na makambo etali aviation ezonga ndenge ezalaki. Flotte ya malamu, bato oyo baza formé baza qualifié, pe bavion ya malamu oyo eza komema bato na sécurité nyonso. Bavion na biso oyo ekendeke na Kenya to na Afrique du Sud bamingi basalaka mpe bacheck wana epa na biso na société na biso. Yango tolobi Kongo ezali mboka monene tomema yango na Kongo ule bazwaka yango eyaka kuna na Kenya to na Afrique du Sud tolingi équipement wana kako eza kuna eyawa mpona bana na mboka babénéficie epesa bango mosala epesa mpe lokumu ya mboka na biso. Biso tokendeke kaka te sikoyo ekomi ntango mpe baninga baya epa na biso. Merci DG pour la précision et puis félicitations parce que le président Félix Alobaki mais pour na kokokisa ye moka kokosala te esengi ke bana mboka bazala lokola basoso okomi opanzi matiti oyepe oyeli pe bana na yo mitso pe po bali apona ba survivre oyo sali wana ezali vraiment pour na ngai nkomo ki fete na féliciter yo ndeko Patrice. Merci ndeko Kumu papa Jean-Félix. Tant au jour maloba pour la commune ça na balandi au lieu de que formation de yosai quasi boni yo personne vivant avec handicap confiance ni oyo abede ya ko sala na personne vivant avec handicap ya ko konza compagnie na bango na etuka ya na Équateur. Merci motuna moko malamu penza nasali ba formation moi mingi eloko moko na ina lobela bandeko na ngai question eza malamu ngai nazwi handicap to infirmité ya mako na âge ya 5 ans ou moins de 5 ans eza polio babengi biso ba poliomyélite. Sima ya kobungisa makolo na ngai mpona kotambola mutu na ngai etikali kopepa te nzoto na ngai ezali makasi ezali nde parti moko ya nzoto makolo yango moko nde elembi ekoyi kotelema kotambola me nzoto na ngai mobiba ezali malamu moto na ngai ezali paralyse te moto na ngai eza malamu nazwaki mpe baboti ya malamu oyo mpe bazalaki na bamoyen bakotisi nga na kelasi neti bana nyonso natangi na malula nazwi bapoint na nga mingi na malula naye na collège Sainte-Anne de Saint-Joseph oyo tobengi Elikia natangi neti bana nyonso nake na académie de Beaux-Arts nasisi bakelasi na nga kuna nsima nakei na mboka bapaya nayekoli liboso management nazwi likanda na nga comme na management mpe nasali géologie étude ya mabele. Nsima ya kosala yango na susi ya kokolisa espace ya cerveau na ngai nasalaki mpe théologie en passant naza théologien. C'est pour vous dire que moto abukani makolo. Théologien pour la pasteur. Théologien ezaka mpono ozala pasteur te. Théologien ezali moto oyo ayebi Biblia. Parce que même ba prêtre baza ba théologien. Même ba imam baza ba théologien. Parce que bango bayekoli Coran. Théologie ezali
science oyo eza koyekola biblia coran mpe babuku oyo ya religion parce que tu ne peux pas kozala leader ya religion soki oleki na kelasi ya religion te wana ezalaki lelo sujet na biso te yango na bomoni désordre ya makasi ezali parce que bato oyo bazwaka bible sans science bamemi biso na désordre total na nsima na yango bapesi nga nasala formation sikoyo ya aviation mpona bamonaki réussite na nga na basociété oyo na géraki liboso bagroupe ABDR groupe international ABDR elobi bacapacité na ngai na gestion ezali malamu mingi na monde anglophone lokola na réussir epa baanglo-saxon bamonaki ke mpona réussir na monde francophone et comme nazali mokitani ya bafrancophone batindaki nga na mboka na nga moko RBC et nazali kaka directeur général te nazali mpe actionnaire na groupe ABD kozala na handicap ezali kolimite biso à rien au contraire ndeko na ngai ezali kopesa biso bacapacité ebele oyo ya bandeko na biso batelemi na makolo mibale mais tanto na moto na bango eloko ezali te makolo ememaka moto mosika te eloko ememaka moto mosika ezali bongo makolo maboko miso monoko na matoi ekoki kosala te mais soki bongo ya moto ezali kosala eleki moto azali na makolo mibale ngai nazali infirme me nasombi sapato na ya makolo me moto mosusu aza na makolo mibale mpe ya minene azali kokoka kosomba sapato te ata lipapa ezali kilo wana ekota na makolo etelemaka donc elingi koloba ke nzambe aza malamu atalaka bapartio etikali te moto ezali bongo na ye moto nde bongo wana nde kamotokandi ya motuya. Merci mingi ndeko Jean-Félix kasi ABDR basali yo confiance oza mpe actionnaire oye na kati etuka Équateur oye na kati etuka ya mboka na biso ya Congo epe concurrence ozali mwa makasi na kote bakama aviation mpe na kotala ndenge otangi bamisala oyo kosala maintenance osala besoin baavion médicalisé oza na formation ya bapolicier ainsi de suite bacargo transport commercial exactement eloko nini oyo mpenza boye osala na Congo sur na bachange surtout obini oza na bwana nyonso toye kosala pourquoi bolobi concurrence eza na Congo mais nakoyebisa bino eloko moko 100% ya espace aérienne congolaise 5% ezali exploité 95% ezali vide eloko ezite alors concurrence ezite basalaka concurrence place oyo okuti 80% ezali occupé awa tozali kaka ndenge tokoki koloba na lingala na bafulafula oyo ekoki komema moto elongoli ye na Kisasa ekitisi ye na Mwanda dans les conditions oyo toyebi tomonaki leta na biso alongolaki bafulafula ebele oyo ebomaki bato na mboka na biso sikoyo biso toye na bafulafula te me toye na pepo oyo babengi kombo pepo nombre ya pepo tokoki kolobelo awa te parce que matoi milai eleki ebele yo zelo mona na miso mokolo tokobenga yo na aéroport ya Njili mpe ya Ndolo ntango wakomona flotte na biso nde koyeba nini arberder ezali na yango mpona maintenance équipement ya maintenance ekoya nyonso ekozala installé awa na mboka na biso mosusu ekokende na baprovince parce que le Congo ezali kaka Kisasa te Congo ezali partout soki bolobi concurrence ezali nakoki kotuna mpe motuna moko
pepo moni lelo ekiti na bumba tona lisala. Merci. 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 Merci DG. Na biloko ebebi lelo na bumba oyo bana ya mboka na biso na avion bakokaki kozwa yango ekoma Kisasa ekoma Beni ekoma Butembo biloko nini lelo ekangami na Gemena ekomi awa te. DG on anticipe pour le bien. Merci parce que là la maîtrise il y a l'aéroport na aérodrome il y a Grand Équateur. Ndemo tangi Bumba. Bamboka mibale oyo eza na caresse aéroport ezali Bumba na Bwende. Ozofuta bataxi, l'État koyelo bataxi. Mais est-ce que c'est préparé pour l'aéroport? Soko komi na Bumba eza mawa. Bisala omeka kokita parce que maréchal asalaka mwa nini moko wana. Soko komi na Guadeloupe aéroport international. Mais ekoma mabulu soki oye na Gemena okokita bien, banda okokita bien. Bwende Bumba bamboka nyonso wana meme soki okomi na zongo petaka kama aérodrome ka lokola ya Bwende okosala politiki nini oyo okosolola na gouvernement mpona babongisela otisikana parce que yo bakofuta taxi soki ozokita mpe na bamboka nyonso to wana okota kaka na politiki nde mobengi bafulafula wana ya liboso gouvernement koakompagne mpona kotala ndenge nini tokoki kosunga baérodrome ya mike oyo ezali na bamboka wana ezali masolo tokosolola na bato ya gouvernement ya motuya oyeba ke toza na avion moko tozokobenga Dutch 200 ye akitaka na terrain nyonso tu ya difficile amemaka 5.7 tonnes ou 5 tonnes ou 4.5 tonnes azali na hélice ya likolo parce que problème mingi ezali mpona bahélice oyo ya se soki avion aza kokita na mabanga na poussière eandeomanjaka avion mais wana ezali avion basali yango na technologie ya sika parce que ezalaki avion to pepo ya basoda mais batransforme yango ekomi civil tozali kose préparer parce que toye mboka na biso ezali na problème makasi na oyo etali baérodrome mpe baéroport mais soki tobandi koya na baappareil na koaccompagne gouvernement boyebi eloko moko mpe nalingi naloba lelo gouvernement so abongisi aérodrome ya Bumba eke avion ekitaka te eza mpe perte mpona gouvernement mais soki gouvernement si amoni ke baappareil oyo ezokende Bumba mikolo nyonso mpona nini babongisi aéroport ya Goma parce que baavion ekendeke mikolo nyonso moyen baloba te ke aéroport ya Goma batika yango boye babongisi aéroport ya Mavivi mpona fréquentation ya bapepo oyo ebandaki kokita mingi na aéroport oyo ezalaki na kati ya ville ya Beni aéroport ya Enera soki na mikosi te yango balobaki aéroport wana eza moke mingi fréquentation ya bavio eleki mingi tobongisa aéroport ya Mavivi eza mpe koservir soki lelo topesi Bumba bavio mipsatu mine ekomi kokende tous les jours autorité provinciale, autorité nationale na biso koaccompagne bango mpona aéroport wana basala nini babongisa yango parce que ekomi na utilité eloko nyonso ebongamaka ntango bato babandi kosalela yango nakanisa oyo ezali makanisi na ngai. Merci balade kwa tezero boza koyoka ke nazongeli maloba ya koloko ya gialo na ndimi yango lelo parce que bokulaka bandima kende mwana mabelelisa kufa tika ba masesebele mais lelo eza koserealize ntango papa koya giala komi gouverneur amemaka nkumu kifeti installation na ye alobi
na boaki mbela na bana ya Grand Équateur nyonso ya bana Équateur à l'époque baza na mokili mobimba batangi mingi bapanzani mpona kokende koluka reveni ya province na bango lokola nga nakomi gouverneur motu nyonso aya tosangana ndenge moko mpe président de la République Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo ntango akomaki alobaki tokendeki na poto nde kozwa mayele po toya nango kobongisa mboka yango ndeko Jean Félix DG ya Albedes aviation alobi aza mona Équateur boyoki ba richesse ezosenga bosoutenir ye bozala toyele ndeko toza mpe na chance parce que CPA yawe ya bimi na RVA azali ndeko no Équateur akanisi na mandat ya Antoine Félix Tshisekedi abosali mboka na yo te apesi bandeko no bafonction ya minene lokola omoni ba José Makila babimi baliota nzoli baza na ba RVA kote ya baministère ndeko na yo eteni longondo azali wana ministre ya santé akobunda mikolo na virisi oyo eye kuna maseni mozomona ndeko mo Willy Bakomba pour dire que lelo président de la République aza koluka unité aza tribaliste te lokola yo ozali équatorial teke kuma ye boyanga yo to équateur zelo wana ndeko Patrice toye mpona mbeder ezala kaka ba équatorien est-ce que awa tribalisme mpe eza te mpona engagement nakoyebisa bino eloko moko mpona abede oyo alaninga na nsima azali moto ya bango oyo alandi ye azali moto ya Kasai 80 naloba 60% ya abede ezali partagé entre les Kasai, les Bas-Congo et le Katanga. Bato Équateur a baza 20% ya abede. Na comité de gestion ya abede RDC bato konanga bazali wana monsieur Ndaki azali mokitani ya Bas-Congo bazali na monsieur Asumani azali mokitani ya province ya Maniema azali na monsieur Konzi yeye azali mokitani ya Équateur ya Ubangi mona Grand Équateur mais ya Norubangi nazali na ndeko na biso aye kosunga biso ndeko Jean-Paul Chifunda azali kazasi mokitani ya Kasai omoni ke Congo mobimba eza na abede ifale ngai mpe nalakisa nzela ke yo moko ye esika mwana Équateur azali ezali esika Congo mobimba ezali merci ndeko Patrice bakoko na biso balobaka toliaka na bato nyonso yango wana koko na nga vakufa alakisa engaki mosapi moko esukolaka elongi te RDC ezali monene papa aboti ngai aza mokitani Équateur me mayele na ye na classe na ye azwaki yango nyonso na kolonie de Boma donc elingi koloba ke Bas-Congo epesa papa oyo ya ngai mayele ya kosala mosala mpe koko na ngai alongwaki na Équateur mwana moke ntango aye na kokolo na nga ntango aye na Bas-Congo azalaki na camarade na ye ya Boma bapesi kombo omoni kombo na biso wana ezali kombo ya bamana sokotali okutango na Kasai okutango na Bas-Congo okutango partout elingi kombo na ngai ya pamba ezali kombo ya Congo ezosangisa kombo ya kosangisa bamana ndeko Patrice merci ndeko tokomi ngonga télévision ya Ndeko ndeko Jean-Félix merci mingi po ete osali lokumu ya bapersone vivant avec handicap parce que bato bakanisaka soki oza na makolo te to oza personne vivant avec handicap nde fo bongo ezala eloko te vraiment merci mingi na ndenge vraiment otomboli lokumu ya bapersone vivant avec handicap kasi ndeko abende aye na Congo bozala installé na combien de province ne bandeli présent na 26 provinces bobanda combien de province
Ne bandeli tozobanda na Kinshasa sima kokende na lieu Kasai pe Équateur parce que za ba province oyo eza moins servi na domaine ya aviation mais zali pe ba province eza très riche pour un problème Kinshasa livre l'Équateur biloko ebele oyo tobengi bapérissard soki bandi kokoma na Kisasa wana ta ministre économie ayebango ekobanda kokitisa prix ya biloko na kozela basala masuwa eya masuwa esalaka 5 likolo sambo to mitano 2 semaines même poso mibale na mai les avions distance à Moulaye Équateur eza 45 to 1 heure de temps donc biloko ekwanda koya mbisi ekokita talo panga ekokita talo fufu biloko nyonso de première nécessité omoni ke Équateur aza na fumbu ebele eliamaka te na Équateur ekoservir même bandeko na biso ya bakongo bango bayebi fumbu wana Kisasa olie totika fumbwa ebeba na Équateur banyama kaka baliaka kango koki kobanda komema ngo plus pe ya fumbwa province ya Kasai mobimba na longoli yango te nazwi le grand Kasai eza na biloko ebele mpe eza na mabele ebele mpe eza na bato oyo bazali na bwanya ebele eloko ezozanga ezali transport tobosani te Maniema mpe le Grand Kivu na Katanga ezali ba province oyo nyonso soki topesi yango bapare ebandi koya na cargo na bato biloko ebele ekokita tano ntango Goma azalaki na bacargo ebele na kopesaka exemple moko il y a 20 ans ou 30 ans passé tozali na bacargo ebele ebandaki kokende Goma pomme de terre ezalaka prix ya kokita na Kisasa madesu ezalaki biloko ya bato nyonso congolais nyonso abandaki kolia madesu lelo na kozanga transport aérien madesu elingi mpe koma luxe na mboka na biso moko toza na production madesu na Kasai na province orientale na le Grand Kivu même na une partie ya Katanga soki baavion ebandi kokende kozwa bilei ekokita na koyebisa bino ke bato ya Beni baliaka loso eutaka na Bumba biloko mosusu ya Beni Butembo eutaka Bumba bilamba mpe na biloko mosusu oyo bato ya Bumba basalelaka eutaka Beni na Butembo nyonso twana kokangisa ngo nzele kosila lelo te tata mokonzi aza na projet ya kokangisa Congo na route me kozwa biso mbula mitano zongo me na ntango wana bato bakufa nzala te abeder akokita partout akomema bilei akomema bato na sécurité aérienne akozongisa elikia espoir na bato ya Congo mobimba ke ndeke ya malamu aza na likolo akomema biso partout ndeke ya malamu aza na Congo akomema biso partout alors ebele mpe baya mpe na maloba kitoko ndenge ayoye oyo biso ponctualité oyo biso boye rapidité mais okona osomba billet ovai na aéroport avion ya koya te assurance nini ezopesa bana Congo lelo baya koya biso toza na Afrique ça fait 52 ans mais na Congo tomemeli bino expérience ya 52 ans oyebi moto akomeli na 52 ans okolakise habitude ya yo te ya ponctualité oye 2 heures en retard est-ce que biso tolobi ponctualité biso tolobi place oyo osuki nde biso tobandi donc soki osuka na ponctualité okokisaka yango te biso siko tobandi nalingi biso nazongisa eyano Abeder azali komekana na bato te po bango babotami na nsima
bamekaka mokolo te moto abotami na 1982 aza na mbula boni lelo soki akufi na 1986 na moto aza na 52 ans abotamaki na mbula boni bamekaka mandefu okopakola couleur ya pembe na mandefu me mandefu ya pembe ekomela ezalaka pembe te ezala na mwa couleur ya motane jambo lelo samalota ndeko kumu olobi ya bakozala nini ya formation bapolisier bokosala yango wapi na baprovince nini epai wapi epuis awa mingi koza balocataire kaka minoko 52 ans awa koza bamiko balocataire bona esika mpe ya bino moko te bokosala formation ngo bapolisier. Tokomi awa na RDC ça fait 5 mois awa toye tozali na période ya confinement nanomoni biso tezila confirme esila ndoko akotala ndako na biso tozosala mosala na service minimum ya confinement mpona kotosa bakonzi ya mboka nao balobi yango na bomoni malgré confinement tala ndako na biso bayebaka moto place alalaka ezaka batole metala mobi DG na kati ya tolo wana ozokutani DG avant yoloba bato bazomona ndenge bazotravaille et puis félicitations parce que nayebi entreprise ebele awa na Kinshasa à travers na 12 heures baliaka te et pas na yo félicitations c'est que 12 heures employeur nyonso aza liboso ya table azolia d'abord félicitations parce que biloko wana awa ezalaka te emonani vraiment koza na 50 quelques années et Albeder na ndenge oyeboyi est-ce que parce que aussi wangolobe biso ndenge olobi ke oui soki place ponctualité soki ngai na continuer ntango yeye nasali boye mais nga naza koinsiste soki lelo Albeder esalami te bakoya koloba komu tala yo na ndeko na kolekaka na tv okosi parce que télévision ezali ntango DG oza koassire bakongole oyo baliokwamaka na bavoyage bamosusu bazokufaka na bayibora kaka mpona moya surtout epa na yo na équateur na grand équateur bandeko na biso basili na bayibora moto akangisi mabaya population ekende kaka mpona basurvivre e lelo bakoko batushe yo okende na mboka mondele ozwa mayele wana mpe bakoko batushe mondele wanake bapesa yo confiance oyo ya lelo na société monene na mboka oza koassire bango nini assurance monene ezali ke Albeder aza na bapepo ebele ezali te ke tozokende luba bapepo ata nde tozosala émission sikoyo na bingumba mosusu ya Afrique na minute nazosolola na bino eza na pepo moko ya Albeder ezodekole na cargo soit na location soit na passager. Albeder azali na bapepo na ye azali bapepo ya koluka te parce que na ningi na ajouté boyebake Albeder actionnaire na ye to partenaire ya Albeder azali Airbus ezali neti moto azotuna Airbus pesa biso garanti soko ozalaka na baavion c'est ça nayebi te soki question na bakotuna moto Airbus. Et puis Albeder azali na partenaire mosusu monene oyo ayebani mpe mokili momba Virginia Airlines azali oyo azali na baavion ebele naza sile na flotte parmi basociété ya minene oyo eza na flotte bazali mpe partenaire ya Albeder. Albeder eza groupe oyo eza mpe na bagroupe bazali na bapepo ebele. Assurance nazali kopesa bandeko na ngai ya Congo nzambe apesi biso ya na komema Albeder awa mpe Albeder eye awa mpona mbula moko te to mibale. Albeder eye kofanda na Congo kotika histoire biso tolobaka toye kotika histoire na mboka nyonso tolekaka totikaka histoire. Et ce qui n'a pas zongela eyano moko na yanolaki ndeko na ngai te bato bakanisaka personne vivant avec handicap akoki koréussir te bazali kose tromper parce que nzambe azali juste
nzambe akoki kopesa biso défaite totale te soki totelemaka te na makolo me na makambo mosusu nzambe akotambusa biso koleka bato baza kotambola na makolo mibale yango nomoni ngai nakoki kokondane nzambe te peut-être bato bakanisaka ba personne vivant avec handicap baza na droit ya réussite te nalingi nazongisa bango nayebisa bango ke ezali komikosa personne vivant avec handicap aza na makambo mosusu ye asalaka yo na makolo mibale bokosalaka yango mokolo moko te nzambe azali nzambe epui ndenge nalobaki bongo eza kaka bongo na oyo azanga maboko aza na bongo na oyo azanga makolo toza biso nyonso na bongo bongo nde moto etambusaka nzoto mobimba soki bongo wana ezosala lisusu te nzoto eza inutile. DG télévision ezali ntango opesa mpe baoyo yo mwa mbote bakolaborateur notangaki bango wana masambi po epesa bango mwa mbote azwa topesa ndeko Patrice Boto mpe des annonces. Bon, nga napesi batravailleur mpe staff mobimba ya ABD na souhaite bango bonne chance de travail mpe na kumisi mokonzi ya mboka oyo ali kopesa biso lisusu elikya ya kosala mosala mpona mboka etambola na bainstitution nyonso ya mboka baakompagne biso tozali jeunesse oyo toye mpona koreleve défi tokoki kaka komona te ke na Nigeria nde bazala na bapatron des entreprises nigérien tokoki kaka komona te basud africain nde bango bayaka comme bapatron des entreprises tolingi mpe bacongolais bazala mpe bapatron des entreprises parce que toza na bacapacité intellectuelle koleka même bato wana il y a 50 ans ou 40 ans kokone moto ebandaki kotambusa Afrique mobimba sur le plan intellectuel je le dis bien moto akocontredire ngai tokoki koséprouver parce que jusqu'aujourd'hui Congo etikalaki deuxième pays il y a francophonie et francophone au monde. Alors, totali d'exploit, Congolais basala eza na littérature, na chimie, na physique. Lelo basa koloba droit au WADA, mais ceux qui tokotanga droit au WADA mobimba. Donc on a qui ezali eloko professeur Kinzonzi asalaka déjà na RDC. Donc RDC azalaki leader déjà avant Wadea Kinzonzi ase akomaki asalaki makambo nyonso tala lelo komi eke na mboka mosusu mengaki kozala lelo na koki koyebisa yo ke liloba nanga vraiment ke mokonzi ya mboka na bainstitution baakompagne biso lelo tozali lelo po bozo utilize na batelefone M-Pesa. M-Pesa ezali création invention ya mwana mboka Congo banéglige ake na mboka Kenya barécupere yango lelo tozala lisu na droit na côté ekoma neti invention ya bakenyien topesa mokonzi ya mboka lokola azali jeune apesa bajeune chance encadrer bango accompagner bango demain tozala na leader économie sociale d'Afrique qui sont congolais des riches congolais qui vont entrer dans l'histoire de la richesse de l'Afrique officiellement en produisant et leur Congo. Merci DG, Ndeko Patrice, une minute. Comme ça, toi, plaisir. Merci pour ce que ça casse la DG à le Moko parce que sur le lieu commun personne avec un handicap parce qu'on a polio de 5 ans. Alors conseil de groupe ça fait la maboko qui la bande de sous olo parce que problème on a ya polio. Conseil nanga ya makasi na bandi na baboti mwana soka azwi handicap physique eza te ki a échoué na vie na ye eloko ya liboso efo kopesa mwana eza bolingo kolakisa ye bolingo ya mibale kolakisa ye ki azali utile azali nano na utilité monene ye nda kosunga bato ya misato kolongola mawa parce que tant bazolakisa mwana ki akomi moto ya mawa vie na ye mobimba akotambolaka neti motu ya mawa
il faut balakise que yondo kosumba baninga balobele te ke yende bakosumba ye ezali na loi moko te elobi soki moto abukani maboko to akufi miso bato kaka basumbaka ye te ye bakoki kosunga bato bapesa ye bamoyen na ye ya défense na parti ya nzoto atikali na yango mpona acontribue mokili ekende liboso ya mibale bapersone nyonso vivant avec handicap nalingi nayebisa bino que bozali très utile soki obungisi makolo yebaka maboko na yo miso na yo baparti etikali ekoki kosala baexploit minene na mokili tozali bato oyo ifo tosunga mokili ekende liboso mpo na ngai bato nyonso baza na infirmité baza bato baza na mayele ya kosala likambo ya monene na mokili nakoki kozongisa bino na histoire Roosevelt oyo asisaki esclavagisme oyo azwaka décision monene azali personne vivant avec handicap mais tala décision na ye ya monene elobamaka te ke azalaki na handicap balobaka kaka eza na président américain oyo atelemisaki traite des noirs donc décision na ye na exploit na ye ezipa infirmité na ye moye baloba te ke président infirme te balobaka président Roosevelt ye te moto azwaka décision ya monene akonsultaka motu moko te po prix ya risque asukisi histoire a changé histoire donc bozali utile mokili ezali kozela biso tosunga yango message na merci mokonzi ya mboka papa Félix merci na yo papa parce que dans le gouvernement on va qui il faut que personne avec handicap il faut la représenter le gouvernement merci mille peu le moins dans papa mokonzi et là les gars qui n'ont pas papa mokonzi asuka kaka na gouvernement il faut pena oyo baza konomi sikoyo ba mandataire tozali na ba personnes vivant avec handicap qui peuvent faire la différence na gestion ya mboka bapesa biso kota na biso tozali kowelela yango te to continuer pe na parlement toza na besoin tosalaka élection te et tozala na kota na biso spécial parce que banda mboka oyo ekomaki Zaire na Congo batikali kopesa biso mosala te tokozwa mbongo kosala campagne wapi mpona sikoyo bapesa biso kota totangi tozwa kota soki tokende na parlement baloba teke tokende kosala campagne biso tokoyiba mbongo te bapesa biso mosala te bazwela biso kota na biso na parlement soki balobi kota wana ezali mpona 10 personnes vivant avec handicap totali na 26 provinces biso moko tobimisi 10 personnes vivant avec handicap baye na parlement après 10 ans lokola bobandi kopesa biso misala tokoyeba kozwa mbongo ya kosala campagne ndenge bamosusu oyo basala mosala baza kosala bacampagne au profit ya makolo na biso. Je remercie le président na ndenge asalaki mais oyo ezali mwa likanisi na bakisi na komisi mpe bandeko na biso ya parlement na ya sénat ndenge sikoyo balingi balekisa loi organique ya bapersone vivant avec handicap. Félicitations Longoni. Merci Zonga Malobalangai na bandeko ya parlement pe bandeko na biso bazali bolati biso akoko lelo omoni ndeko na biso ekanga asala isipa azali personne avec handicap baye na ba innovation lelo tozala ndeko Jean Félix aye patron d'entreprise et aviation pour vivre maintenant sur ya lobby yango wa lobby ke bandeko to sala ba confiance papa mokonzi okimbela ya mwana na Jean Félix pour que ça puisse aller bango et pour la pourquoi aller là to pese ba iba so bazo li ba ko na biso merci mingi pe to jonga le susu tango ba ko confinement pe tango ba pe peroya to jonga ko to la sabino flotte oyo e bende aina yango pour na bana ya Congo. Merci. Merci DG, merci de Patrice Woto, merci Balandia Équateur Grand Équateur 0 émission na bino biloko DG alobi interpellé
gouvernement interpellé, assemblée interpellé, Sénat interpellé, puis la personne vivant avec handicap, au moment où on a qui n'a tonga qui n'a boulevard à Senga, Nemodo Senga wana ils allaient le côté na motu, tout comme on occupé pour travailler et comme il peut emploi, ou comme il peut engager parce que déjà besoin monde na ibela batu ko besoin dépendre na ye et dans Senga Grand Équateur tous les 5 gouverneurs bayamba ndeko ebi ke bobo boloka koyamba ye bongo ko ikuna na tsapa koyamba ye si lubangi no lubangi mungala pa koyamba ye pona ba pesa ye espace wana a exploiter ko kitoko pona province oui Grand Équateur est développé parce que na kolobana DG que ba mongo baloba d'âge moko bontombala aulie campo c'est-à-dire pour que yazamba tango aliaka ayaka kotika linyoko na simandako et puis équipe Équateur 0 ya Grand Équateur 0 ko remercier yo on a kofungolela biso bandeko na yo porte na misala ebele mais tango yo kike nkomuna Patrice Boto bata na porte oyambaki biso merci DG merci na président Gabi Chabani Record merci na balandi nyonso ya Grand Équateur 0 nkomuna ndeko Patrice bazale bale o bakangala mabokete bye. Voyagez autrement. Voyagez comme vous l'imaginez. De Lubumbashi à Kolwezi en aller-retour et 2 fois par semaine. Vivez une expérience unique avec Congo Airways du début à la fin. En franchise, 20 kilos plus 5 kilos offerts. Et sans oublier que vos excédents sont tarifés à $2 le kilo. Pour toute info, appelez au 081 55 55 369. Congo Airways, le plaisir de voyager. Ce magazine vous a été offert par Congo Airways, le plaisir de voyager. Mukumba ya koloba makambo Equateur na Kinshasa tangu yazoloba makambo oyo ebongina alakisa bango que les premiers habitants de l'Afrique habitent dans les forêts quoi équatoriales. Ye esengeli alataka bukumu